important. C'est étonnant, c'est la toute première fois pour tout le monde na libota ya Ngaba 3. Pour la première libota ya Ngaba 3. Ya tata ebatra moko na moko lilobo bolanda. La première de chose, bolongwaka na ndako mpona kokoma awa, ba desoriente bino te ke liloba mpona kofuluka, mpona prosperité, mpona abondance. Non, église oyo eye mpona kotalisa bino comment on peut vivre sur la terre, parce que na mokili oyo eza na mokolo moto abandaki, eza na mokolo moto akolongwa. Mais but ya liloba po te mokolo ya suka omona mboka na tata. Okozwa nyonso ya mokili, okozwa tout oyo nyonso moto azalaka nango na besoin, mais so olandi liloba bosembo te, so olandi solo te, mpe mokolo ya suka molimo no eke esika mabe. Mais eloko eza très important, un jour kohériter vie éternelle, bomoi ya se. Bato baocomprendre te. Nkola ayebisaki na bayekoli: boluka liboso bokonzi ya likolo. Moto alukaka liboso bokonzi ya likolo nde moto aza moto ya mayele. Oyo azoluka babien du monde, Nkolo alobaki: balingami, bolingaka mokili te na biloko nyonso na kati na yango, parce que biloko wana mokili, yango wana epesi bokabwani, yango wana epesi makunia, yango wana epesi kobomana, yango wana epesi batrouble, baguerre, babien du monde. Ne cherchez pas le bien matériel. Nkolo ayebi ke boye azalaka na besoin, moto nyonso na besoin alia, moto nyonso na besoin aza na quelque chose na ndako, na poche na ye. Moto nyonso, Yawe ayebi ke oza na besoin olata, aza na besoin ozwa tout oyo baninga bazwaka. Mais oyo eza important, kaka koluka kaka bokonzi ya likolo. Soki otuni awa, bandoto elotami, boloti ebele. Tala, nzoto ezalaki ya kolala, mais omoni firme aza mosika na maluku, omoni ye, bomonani na ndoto, na elongi na ye, na mongongo na ye, na ndenge alataka, bosololi ame wana. Nde présence église oyo eye po etondisa yo na kofuluka te. Kofuluka, sepele kaka na mwa 1000 francs, na 10 000 oza nango, ata eza moke epa na Yawe, na moto aza na boboto na tata, epa na Yawe eza ebele. Bapuse bino na matériel te. Riche atondisaki bozwi na kati na ndako, tu bachambre etondi, bagrenier tout etondi. Alobi: molimo na nga sepela, navandi, avandi na chaise longue, nakobanda kolia, natonda, nadonda na biloko nyonso nabombibombi na ndako. Na butu, Yawa ye alongoti molimo na ye, biloko etikali. Nyonso tobundelaka nango na mokili oyo etikalaka. Mbongo etikalaka, mabala etikalaka, mpe na ame ya bandeko na biso bakendeki koteka, batiki bana bien, bake koteka, courant ye eloko ti baninga mpe à leurs âmes basuki ba. Donc soki babanda koluka kaka bozwi, so babanda osenga kaka nateka, nateka, baninga oyo bazomona na makama na mboka ezozala makama butu moi, toyebi te bachauffeur baza bato bayekoliki chauffeur wapi, oyo bazotuta bituta tuta bato butu moi, kokata makolo ya bato, komema bato na liwa. Bo balukaka babien matériel, so azolukaka mbongo, azowela molimo na ye te. Milimo na bango ezokendeke wapi, bandeko na Kristo? Parce que na mboka mokolo elekaka te likambo esalemi, bato babaluki, bato batutani, bacamion. C'est dommage, mais na bamboka mosusu kosala 2 mois, omoni ata likama te. Mais awa toyebi te, bato baleki nde mingi. Yango wana mosusu bazokende kaka ndenge wana. Mais c'est pas normal, parce que baconducteur na ya bamoto, na ya baketch, na ya mituka minene bazaka ndenge moko. C'est très important osambelaka, frères et sœurs, po te Nkolo abatela bomoi no mokolo ya suka, mokolo ekoya okenda malamu. Parce que bo balukaka biloko wana, ezotinda bango na bisimbasimba. Nani ayebisaka basali na Nzambe ke soki moto akomi na mwa lingomba lokola boye, akoti bikotakota mpo bato babika, mpo bato baya, mais nganga wana wapi lingomba na ye? Frères et sœurs, liloba ozolanda, komitungisa te, lingaka bato nyonso. Na liloba na bino koba te ke olingaka bato ya malamu. Nzambe azosalisa bato nyonso, na bato ya mabe na bato ya malamu. Nani akoloba na mokili oyo ke ye aza moto ya malamu? Awa moto aleki malamu koleka bato nyonso azali? Ata ndeko na bino ndenge atelemi aza malamu koleka bino nyonso te. Tout homme est pécheur. Tout homme est faillible. Tangelaka moto mabunga te. Yo otangeli moto mabe elobi ntango mosusu okosala koleka moninga. Mais bozala toujours na boboto na bino na bino, koyokisana pasi te, koyokisana toujours esengo butu mo. So bozosepelisa Nzambe na bino akotika bino te. Oyo nyonso bosengaka meme na bosenga na bino epai na losambo bosalaka kosadresse na epai na Nkolo te, Nkolo natekaka bien te, mimbongo na ngai etambola, ça n'a pas d'importance. Mimbongo etambola etambola te, ozobika ozolia butu moi. Mokolo Yawe abongisi ke lelo oteka bien apesi, oyo abongisi ke oteka bien te oke oteki mpe meme na 10000 ozongi. Koloba te ke olata koleka baninga, ça n'a pas d'importance. Lata main sur mesure mpo odendela mpe baninga te, mpo otya mpe baninga à l'aise na mote na motema. Amen, bandeko na Kristo. Sois toujours ouvert envers tout le monde. Soki oza ouvert envers tout le monde, Nkolo akobosanaka yo te. Makambo oyo yo kutu osengaka te, yango wana kosala na bolamu ozosala, oyo nyonso aza nango, oyo asi abongisa mpo na yo ezali. Ekokokisama na liloba oyo, oyo banguna batelemaki babloke, bakokoka na bango te. Zala toujours na kimia, zala presse te na vie, kende se malembe, talela ya ya. Mais bolingo emata na bino na bino, kokangelaka na toujours bakanda te, ekokangela bino banzela. Meme na libota, lakisa exemple yo osambelaka, zala toujours na douceur, zala toujours na kimia. Bato batikali libanda bamonaka oui ya solo frère frère oyo frère oyo asambelaka. Komilobela yo moko te ke ngai nasambelaka te, bato nde batala. Conduite, savoir vivre. Luka tout d'abord na, na losambo na bino kaka bokonzi ya likolo. Bolinga mokili te na biloko nyonso etondi kati na yango. Ça veut dire elobali te ke boyina biloko nyonso. Yawe ayebi ke eza nécessaire mpo na bino. Oyo abongisela yo ekoya. Oyo aplanifia mpo na vie na yo ekokokisama. Boyika mpiko mpo na kolanda liloba. Liloba bokomona miracle te ke bato bakweyaka awa fire receve non ka nde bovandi wana mwa message boyokaka baliyembo bozoyoka na molimo nkolo azotombola milimo na bino amen bandeko na kristo yango ata pasi sepelaka mpe mokolo oza na pasi koloba teke pasi nde nzambe atiki yo non Eza azo ko eprouver yo ayeba ke olingaka ye ou bien olingaka te po moto alingaka Nzambe alingi ka alinga Nzambe tango aza na esengo wana eza bolingo epa na tata te pasi Nzambe moto asala yango esengo Yawe moto asala yango meme sur mesure luka Yawe Nzambe na bomoi na bolingo nionso tozoka Yawe Nzambe na bolingo pe na koluka ba bien materiel te Nkolo akosalela bino mabongisi na ye Ekotikala kopengolama te, ekokokisama. Tia kondima kati na motema, bomatisa bolingo kati na bino na bino, eyikana encore koleka pasi ya moko na bino eza ya bino nionso. Mais soki moko na bino aza malade awa, mais bino nionso bokobeta poche pe boluki possibilite bosalisa ye abika. Soki moko na bino aza malade awa, bokoluka pe quelque chose bosalisile pe meme na traitement, kopesa ye ba possibilite ba soins medicaux, c'est très important. Moko na bino aza na nzala, bokotika moninga kobima na akende olala na nzala na ndako te. Eza libota, libota faut kosalisa na eza parce que kosalisa wana yango nde ezobenda benediction na kati na bino. Meilleure véritable benediction ko hériter vie éternelle. Ame oyo ezalalaka emonaka ndoto nde Nzambe asali eglise oyo mokolo ya suka bomonana mpe kuna boyo bakende bamonanaka. Oh, oh George, oh Kinganda, ah, ah boni yo mpe oyawa oui ndenge nini? Mais tala Lazare na mozwi. Mwasi abanda kolia bien, makambo tout complet, Lazare na se ya table. Histoire wana bato babosana yango. Mais mokolo bakendeki, mobola akendeki bien sûr. Riche mpe ntango alandi atala, oh, okona Lazare. Mais awa talaka sika na pasi nga kuna na se nazaki na bolamu na bomengo na kolia bien. Mais Abraham moto akomi na maboko no, Lazare akomi na maboko no, tinda ye akitisa nga tanga litanga ya mai. Abi distance oyo boza nango awa, ata kitisi tono mobimba ya mai ekokoma te kokauka na nzela. Ah, botala ndenge bamonanaki. Bato nyonso bakendeke bamonanaka mpe bayaka bamonaka bino. Ayebi ke nazalaki tel, nazalaki kombo na nga Jean, nazalaki na quartier tel, eh, camarade na nga intime tel, mwana na nga tel tel, natiki bana boye boye na boye. Voilà ndenge Nzambe asalela ame. Ame ndenge boza na bomoi boye, boloti kingandi na mosika na maluku, ye oloti ekotoyo na, na bilamba alataka na ndenge atambolaka. Frères et sœurs, yango wana but ya liloba na mokili oyo ya nse, but ya liloba na, na, na epai na bino Ka pona milimo wana oyo elalaka te, ezalaka na besoin avion te, ezalaka na besoin ekende na na camion te bien na moto te, mais etambolaka ata na Amerique. Oloti moto aza na Amerique, bosololi. Botala ba frères, ba sœurs, liloba oyo Nkolo apesi kati na bino eza trésor, trésor caché uniquement mpona kosauve milimo na baponami na ye. Mokolo ya suka bino nyonso bomona mboka na ya komona mboka na Yawe eza très important ke kozwa nyonso ya mokili. Kolo apesa bino molende, mpiko, bolingo, boboto ya kolanda liloba kino suku tosengebana. Papa Nzambe amoi, Tata mosasa likolo na se, matondi mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo no monene mpe na boboto no. Tata, ozomisa mpona kotambwisa bapona mino na ntete nkembo na likolo esalela moko na moko mokolo ya suka. Yawe Nzambe moi, liboto nyonso baza liboso na bamona miso no, komona miso no, kokoma na lola esika ya mboka na yo ezali. Yawe Nzambe Tata, eza na litomba monene. Kamba batela bapona na yo, nguya mosantu esalela bango, bazingelema na nguya no ya likolo, mpo so nguya ya likolo ezali te, moyen moto alanda mpe akoma kino suka ezali songo te. Yawe Nzambe na bomoi, mimonisa kati na libota, limbisa biso toza bato ya masumu, tanga na libota mabunga te. Bwenge bino Tata ezingela libota, bolingo ya Tata Mwana bino mosantu tikala na likolo likela mpe kati na bango ete mokano Tata ekokisama kati na bapona bino, na kombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya ya Molimo Santu, libela libela kino bomoi na seko. Amen. Boboto na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci ba ndeko na biso azeke ba 100%, merci beaucoup. Merci ba frère, merci ba sœur, kola pambo na bino. Merci pour la basali, liloba, kaka mokolo ya se, Nkolo abatela bino.